tolo na se kolemba te mama esika nyonso bondela esika nyonso ozali. Oh, shalom, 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 peuple de Dieu, shalom. Partagez le message. Bonsoir à tout le monde. Que Dieu vous bénisse. Toye to sala mo analyse to solo la kala. Shalom. Na pesi nombo te magena omo na binote. Pour ça ngata moi coucou pa kombo so ebimi. Na koyeba je suis avec qui? Tout ça l'analyse. Na tchepe numéro à téléphone ou akoy ko benga pesi pe conseil. Nzela téléphone eko sunga peuple ya nzambe. Shalom, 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 peuple de Dieu. Kolo Yesu apambola biso. Et si nyonso tozali, bien aimé, nous sommes à www.tolonase.tv. Comme d'habitude, ici à Tolonase, nous rachetons toujours le temps, car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Kolo Yesu azoya. Makolo eza na nzela beneme yango tozomona makambo ya ndenge na ndenge eza kosalama Bible lobito mitungisama biso te na tango asuka mingi bakoya na kombo ya Yesu Masia kasi bakozala ya nzambe te. Bakozala ya nzambe te. Tosolola numéro eza wana sujet na biso ya lelo eza bami ya mabe. Si je n'abuse eza bami ya mabe, mais ceux qui toko lobela bami ya mabe, donc toko kota na kati ya bolingo, toko solo la bolingo. Nzambe na biso atikela biso bolingo. Ceux qui totali na mukanda ya Jean 15, Bible ezoyebisa biso c'est ici, Jean 15 verset 12, c'est ici mon commandement. Aimez-vous les uns et les autres. Donc Nzambe a recommandé biso. Toza obligé à kolingana, mais toza obligé à kolingana, tokolingana ndenge nini bien aimé toko pesa na confiance ndenge nini oya bokeli o maladie oya boteli mubalia oya fingi oya tongi oya sali boye donc tobenga to pesa na mayele comme loba mama kadi ebwakadi na Orléans kolo soit pambolo servant de Dieu. To sungana bien aimé to pesa na conseil. Donc ceux qui vraiment na leki loko etininga pena na leka na thème oya ya bami ya mabe par rapport à bien aimé na biso to moni ba vidéo ezo leka na réseaux sociaux. Moko déjà to uti ko kunde Barbine was équipé moi na bandali mes condoléances ya mabele nanga bandalungwa bana bandalungwa nyoso mes condoléances à famille. Ya bien aimé na biso balbine o bauti kokunda kala tina mikolele kaki bien aimé c'était toujours pour na ba ami ya mabe. Donc ami ya mabe aza capable bien aimé ya kosala nyonso. Donc elle est où il est capable. C'est pas que bana bibalika bana basika mutu bazo sala baninga na bango mabe kosala mabe eza état d'âme mutu. Donc eza kati ya mutu oyo ndeko yoko tinda mutu asala ndeko na ye ya mwasi mabe. Tomoni bien aimé na biso ndenge bauti kokunda ye par rapport à baninga na jalousie ya musala babwakeli maladie bien aimé a bebi nzoto nyonso tout pour na promotion oyo balbi na yebaki kozwa na musala soi-disant camarade ndeko mutu asali ye bongo. Toza na sujet ya bien aimé na biso sœur Barbine ou autotika biso. Et puis deuxième sujet toza na bien aimé na biso mususu oyo bauti susu ko bwakela susu kaka maladie na baninga lisusu oyo tomoni ba photo ezo circuler parce que naza na Facebook na komeka ko kochela bino photo na komeka kochela bino photo to partager bien aimé to benga to pesa mayele to sala nini. Ce qui n'a remarqué que naza na camarade moko ya mabe selon bomoto pe to kotala ngo na bomoto na réalité et puis to komeka ko partager ngo na makomi ya nzambe makomi yebisi biso nini. Ce qui n'a remarqué que muninga wana nazalaka na ye akotisi jaloux en jalousie ou jaloux akomi jaloux envers moi. Je vais faire quoi? Na kimaye
Ye muninga yango po avant que likambo ya avant que babwa ke langa maladie avant que nzoto nange pola na sala nini na kima to na continuer ka kozala na ndeko wana et puis na sambela eloko nini na ko sala. Donc eza question oyo nazozongisa ngo na public na peuple nzambe ndenge tozo partager benga na numéro oyo eza wana to pesana ba expérience to sunga bandeko mususu oyo nanu baza déjà na bakati ya ba jalousie na kati ya mitema na bango to sungana na bandeko mususu oyo baza déjà na kati ya baza déjà na jalousie pardon na kati ya mitema na bango oyo bazokana déjà kosala mabe na bandeko déjà basali déjà mabe soki topesi conseil moko bien aimé ya malamu peut-être ndeko sika azalaki asa kotaki na nzela asala bien aimé mo mabe peut-être baweli musala baweli mubali baweli eloko moko besongolo ekoki kosunga ke kotala ke ndeko na biso azongisa motema sima totika na kosala na mabe tomoni bien aimé na biso balbi ndenga utokufa. Si je n'anga vraiment na leki nango yango wana bana nzambe na posa bapel na bino na posa muto ya manga aolandanga abenga to partager vraiment to kabola mayele ekozala malamu mingi kolo Yesu akozanga te ko pambola biso akozanga te ko pambola biso eloko na sala kolo Yesu akozanga te beneme ko pambola biso tomoni to tuko kunda beneme na biso soi-disant jalousie, na évité jalousie, en bien aimé, ezo me mabiso wapi jalousie, et comme mabiso po oyo yo sali muninga, ozui soki libala, ozui soki ndaku, ozui soki mbongo, ozui soki musala, muninga koti na sa mabele atikeli yango, yo po kotika yango. Donc, tozo sala na mabe po nani, na me komi na biso to oti kotanga, na nzambe azosenga biso bolingo na makomina biso toti kotanga nzambe beneme aosenga biso bolingo nzambe aosenga biso to lingana lelo tokomi kobanga na koliana lelo tokomi kobanga na kosalisana lelo tokomi kobanga na tokomi koluka totala betadam tokomi koluka o tala ndeko wana na ko ese na ko koliana ye ndeko neske na sino ko komela na ye beneme za solution te donc solution na biso za ke pona ngai solution na biso za ke totala Yesu cha Yesu na centre ya makambuno nyoso cha Yesu bien aimé na ndaku na yo cha Yesu na libala na yo cha Yesu na nyoso na yo bien aimé ekomemela yo solution atako moto avandi akanisa mabe atako moto akoti banganga kisi atako moto alukia bakelo maladi tango yo cha Yesu masia na centre ya vie na yo bien aimé naza sirke pe naza na confiance ya nzambe wana oyo biso do ngai na oto sambelaka ndeko wana kokoka kosala o mabete mabe ekoti vraiment bien aimé mabe ekoti nazo l'appel na yo mutozo la nanga en même temps nazo lukape photo ya bien aimé na biso oyo ezo tambola na ba réseaux sociaux pona la kisabino ko komisa muninga na niveau oyo eza pasi mingi na ebite bien aimé tozo welela nini tozo kende wapi tozo welela nini tozo kende wapi naza na besoin mutu aza na numéro nanga abenga penza abenga topesa na conseil tokomo bomana pona biloko mukili tokomo sala na mabe koli makasi na kati na biso bien aimé eza pasi nzamba zo senga biso bolingo nzamba zo senga biso to se supportane mais tokomi kobanga baninga bakomo kote na sa mabele eza na ba misusu na minicho azo souffrir nzoto mobimbe poli babokeli maladie soi-disant ya PC babokeli soki nini je sais pas mais nzamba zo senga biso nini bien-aimé nzamba zo senga biso nini nzambe alola zo senga biso nini na makambo tozo kutana nango nzamba o senga biso nini nyonso tu otozo sala eleka na boma yo pona zwa libala na yo bien-aimé ozwa libala après lobi okena libala ngwapi na boma yo lobi pona zwa na bebisa bana na yo lobi na okena bana ngwapi na zwa yo polo na zwa yo na bebisa peut-être ndaku na yo lobi na kokende nango wapi
ngai pe na kokufa na kotika yango touta na mabele bien aimé tokozonga na mabele s'il vous plaît. Mutu akoyoka penda lokole o nazobeta na kati na désert nazobeta nazosenga bolingo bien aimé tolingana tala bien aimé na biso babwakeli maladie bien aimé azo souffrir ba audio tamboli na ba WhatsApp mwasi kitoko akoma na niveau wana poso nzoto na ye komi ko décharger mutema mabe oyo bien aimé e uti wapi na yebite soki motema mabe ngo ezalaki ka banda kala lokola réseaux sociaux ezalaki te moyen to sosola motema mabe ezate mais lelo lokola mundela tsheli biso ba moyen ya koyeba likambo ezoleka na gauche ya koyeba likambo ezoleka na droite peut-être yango tokomi koyeba makambo nyonso natali penda photo a bien aimé nayoki pasi nayoki mawa yango na ye envers bino peuple nzambe tout ça la nini nzambe osenga biso bolingo soki totie bolingo tosali su mabe soki ofungoli porte ya bolingo osali su mabe kokomisa ndeko na yo ya mwasi na niveau oyo nayebi te so toomona na niveau tala troisième photo ou première photo ndenge bien aimé azalaki tala deuxième photo tala troisième photo tala bien aimé ndenge akomi maladie oyo eutika pa nzambe mutu a décidé que mwana na ye akoma nzoto boye hein bien aimé dans le Seigneur tala vraiment photo oyo tala photo yo moko tango tala photo ozomona niveau oyo bien aimé na biso au souffrir pardon et mon na bien tene éviter so bon mon na bien éviter so ba yango est-ce que bon mon na bien tala niveau de quoi komi yazana na bomoy azana besoin de prière toyebite mboka nino aza toyebite place nino aza mais tongu toyoki lingala na kati c'est que bien aimé na biso aza congolaise aza na besoin de prière na yo aza na besoin de prière nanga aza na besoin to memele lisungi spirituellement tozwa fardeau oyo bien aimé to bondela totika nyonso na maboko ya nzambe nzambe oyo ayebaka kati na biso nzambe oyo ayebaka kati na biso ye mutu akoyebe loko nini oyo akoyi kosala mpo na biso bien aimé komona ba makambo boye ça fait mal ça fait vraiment mal ça fait mal na bootala booloba te bookuma te ata bonjour te namoni mama Olga mama Lopango nzamba pambola yo kokomisa moninga boye pozwa nini boye hein boye kokomisa moninga na niveau oyo na yebite tokenda kozwa soki bambasu yango soki biloko yango tokokenda kozwa yango wapi bien aimé numéro nanga eza wana benga pesa conseil peut-être ta mususu bayoki nga te peuple de Dieu bakoki koyoka pe yo ta ekomi mabe Jésus Christ revient bientôt bolingo elongwe na kati ya mitema bato soko lingo senga pe okota obimata na likamuke omemata pensa molimo mosatu nzamba opambola o tozomona bato ba osala bandira ki pona n'importe quoi oyo ekoki kobakisela ta mutu loko te ekoki kopesa même pas conseil mais bato baza koabize baza kosigner kobima na écran po asala n'importe quoi kotika nzoto bilibanda na réseaux sociaux bongo ngai na yo mutu tosali en direct po toloba te na peuple nzambe quelque chose yokanisi nzamba otika biso bongo nzamba otika biso bongo te ata monde a ténèbres ezotelema ezolinga te toloba nous tokoloba tokokontinue koloba tokolemba te tokoloba mutu aza na nzambe kati na ye akolinga komona mabe esika ya fandi ekola te akoluka loba lelo nalekaki mpona baninga ya mabe yo mutu ofandi deja na makanisi ya mabe na motema ozokalikile deja osala mutu moko boye songolo pakala mabe moko boye na bondeli yo na kombo ya Yesu bien aimé ezongisa motema nsima mokili oyo toyaki toza bapaya Jésus Christ revient bientôt
Yesu akokuta yo na babiloko wana nyonso bien-aimé okende wapi. Yesu akokuta yo na ba misala wana nyonso ozwi mbaso bwaki ozwi boyo bwaki muninga azwi promotion na musala mutema mabe ba mati muninga bali mutema mabe mati balobaki basalaki bien-aimé bana na Nzambe tozokende nango ti wapi. Ça fait mal to tu ko kunda ser ndeko Balbine à cause kaka ya kobwakela ka ba maladie oyo lelo bien-aimé akoti na sa mabele famille na ezolela. Famille na ye ezolela. Mwasi kitoko. Hein? Azalaki à peine na nzela ya kobala boti te atiki eloko te. Aboti te atiki eloko te. Pona nini? Parce que pona jalousie. Pona ndeko moko asalaki jalousie. Merci maman Olga. Maman Olga, la grâce, maman Lopango Nzamba pambola yo. Ndeko Monique Malamu Jésus Nzamba pambola yo. Karine dit tout bonsoir. Nzambe apambolo bien-aimé benga na numéro na tie wana na tie numéro mo 07. Soko ko comme ma pensée moko boye ya molimo ya ko spesa conseil na bandeko. Nanu to monite na réseaux sociaux ba tie libiso papa moko boye ba bwakele maladie. Tozo mona mingi ezaka pa na biso basi. Pourquoi ezaka pa na biso basi? Pourquoi ezaka pa na biso basi? Jalousie ezaki ndoki bien-aimé. Jalousie ezaki ndoki. Jalousie bazola kango délivrance. Jalousie ekotindo kaka na mabe. Jalousie jamais que ça que yo raisonner bien. Muninga malamu ezaka kaka Nzambe bien-aimé. Mais Nzambe wana zo senga biso bolingo. Toko tia bolingo ici, toko tia batu bakomi ko banga batu ba pesi bolingo. Batu baza desi na babolingo si comme sou ba pesa ki ba makambo ezongeli bango. Mais siko tout ça la nini etake bana na Nzambe. Totika ko pesa bolingo po tozo za la trahir. Totika ko pesa bolingo po to bazo kwa kile biso ba maladie comme me biso le na ba cimetière. Tout continue ko pesa bolingo. Bible pesi biso condition lobi ke muto azangi bolingo akomona Nzambe te. Siko tozo tala koto makomi Nzambe yebisi biso mutu oyo azangi bolingo akomona Nzambe te. Mais tout ki tozongi na gauche tozo tala peke to pesi ba confiance ebele toza trahir. Vraiment bo sunganga bana Nzambe botika ngai moko te maman Olga s'il vous plaît bo benga. Numéro de téléphone eza wana na bondeli bino na kombo ya Yesu to pesa conseil to kanga hémorragie oyo bien-aimé. Et koza na ndeko moko boazaki déjà na makanisi ya mabe. Na kwe moko bo ya ko sala mabe moko bo tenga ko yoka kaka yo lobi ate loko moko bo aza touché ta mususu na liloba moko to na participation oyo okosala lelo na kati émission oyo et stopper muto sala mabe. Bandeko bazo nyokama. Bana bazo nyokama. Bama bali zo kufa. Pourquoi? Parce que maman moko azali banda. Alingi alongola ndeko o azana kati ya ndaku. Po ya kota na ndaku. Siko est-ce que ozo se rendre compte? Ya bana wana bazana ndaku. Oza ko se rendre compte. Ya mama wana. Est-ce qu'il y a tout ça la acte? Tout ce qui pour rendre compte, bien-aimé. Pour qu'indépendant longoli ma colono pino tambolo ke pineti bien-aimé. Ok simba kisi, ok luka sort moko boy obo ke la muninga tout monde ba bien-aimé ndenge balbina koma kinzo tenir ce baby. Musala bande ko sala baby. Siko ye wana koti na sama bele atiki musala ngo est-ce que poste wana o yende ko balbina zalaki est-ce que les mêmes postes o yoba ko chayo yangote tout ça na biso le côté tout ça na mabe pour rien Jésus revient bientôt. Bien-aimé, benga, je salue maman Lopango, maman Olga, je salue mo azabongo, mo longa ninaye, mo yembi simple, ya kolo, je salue mon papa, pasteur, prophète, pardon, Ézéchiel Semboukou, je salue mon papa, l'Afrique, prophète José Yanda, ma grande sœur Jolie Mayala et
bana na nzambe nyonso tout bien aimé na tie numéro likolo wana tobenga topesa na ba conseil muninga ya mabe akomema yo kaka na mabe bien aimé tala fréquentation na yo mutu nini yo zo fréquenter azo memela yo nini muninga ya malamu oyo ayebisaka muninga vérité muninga ya malamu soko sali mabe akoyebi soki ce que tu as fait là ce n'est pas bon biso batu tolingaka te ba reprocher biso tolingaka tosala kaka na bato baza pembeni na biso oyo baza kotombola biso ata na ntango ya faiblesse ata na ntango ya mabe ata na ntango ya malamu mutu aloba kaka malamu mpo na yo mais laisse-moi te dire bien aimé tokosaka muninga malamu eza ndeko azobengo pena alobi ya ndeko Olga limbisanga ndeko Karine omoni eloko wana osalaki en tout cas bien aimé osalaki yango mabe kosala asu bongo te mbala nsima asala boye ezongisa muninga malamu nde ye wana muninga malamu nde ye wana muninga malamu oyo akopesa kotonga muninga na nsima mokongo te muninga malamu eza oyo azoya komona muninga face à face. Prends courage ya koyebisa ndeko no likambo face à face. Et puis ndenge tobotamaka na vie boye bien aimé laisse-moi te dire tozalaka ndenge moko te tozala bachance ndenge moko te mutu na mutu aza na destiné na nzambe asi ya classe yango oyo mutu akozwa bien aimé ezaka oyo nzambe abombeli ya condition ke mutu akende au-delà ya pensée ya nzambe a condition ke mutu aluka akende bisimba akende bizwazwa okende na koluka oyo nzamba abombaki mpo na yo te wala oke obeti likolo motema mabe ekoli nazomona ofe de mesi bambula ezokende bato ezomata bane ezomata ondie motema mabe yango ezokola bato bazosambela lokola bato bazosambela te bien aimé dans le Seigneur tozokende wapi bolingo oyo nzamba atikelaki biso totiango wapi molimo mosantu kati na biso tango toyebaka ko réagir to sala mabe molimo mosantu oyo avandaka kati na biso alobaka lisusu to alobaka te parce que nayebi ke mutu akokosa conscience nete mama na biso azolela bien aimé na biso azolela nzoto nyonso to ebebi pourquoi parce que pona muninga jalousie muninga bwakeli maladi toke wapi namoni ke lelo mutali ko benga te mutali ko partager quelque chose te bien aimé ça fait mal tomoni balbine bakundi ale tomoni sunde ko mususu réseaux sociaux ngo to komi noka to komi na série to suite to mesani pour to moni tout likambo oyo ya bien aimé o ba baby sinzoto l'air kaka ko le kaka to sala ko to bosser de mois 2 jours au mona likambo musueye au mona likambo musuye ko ya na sengi na bandeko nyonso to balandinga o to zaki na bango aline bien aimé tozongisa mitema sima tokotisa Yesu na centre kubanga kopesa mutu bolingo te bien aimé eza manda nzamba pesa biso nzea condition nzamba pesa biso tokomi na méfiance tu sais pas tu veux manger avec qui je vais parler avec qui tokomi na confusion tozoyeba te qui est qui trahison est comme normal donc mutu alamuki ka boye la tonga décider na ye a rompre ka famille moko boye ou mais la famille moko evanda pona nini pona mbongo pona mobali pona jalousie pona n'importe quoi mutu akanisi atana nute ke relation de mutu benda mbongo au terme mo bata mukili balobaka zalana zanga no mbongo zalana bato te zanga mbongo zanga bato zalana Yesu ngalobi zanga mbongo zanga batu mezala na Yesu poso na zangi mbongo Yesu wana opesa mbongo so na zangi batu Yesu wana kopianga famille to mona ba témoignage na bamboka o mutu azalaki na famille te nzambe apesi famille
Nzamba pesi papa pesi mama. So ba yebisio ke mwana wana to ser wana to ndeko wana mama wana zo porter na motema, mama wana balisie, mama wana kolisie, mama wana memie na poto, mama wana pesa musala, mama wana tamsu mama na ete. Nzamba pesi mama moko boye mwana, azanga ki mwana. Nzamba pesi mwana moko boye mama. C'est pour cela moi j'ai dit zanga mbongo, zanga batu, mais zala na nzambe. Parce que nzambe n'est solution. Tango batu bakena ko se compléter pour na mutu. Tango batu bakena ko zo makanisa mabe basangani po basala mutu moko mabe. Nzambe azala kazomona. Soki ozana nzambe. Okoki ko tambola libogi kolo même ya baba ya mbasu na bango babwaka ki rien ne peut t'éteindre. Et loko moko ko salu ezate. Yambana nous appelle Oyo, Toyoka, peut-être ils ont des quoi, Bengipo. Oui, allô? Allô? On dirait appel à moi Kimi. Okay. Allô? Ok, à quoi rappeler? Bien aimé dans le Seigneur, toujours kende wapi, monte mama bekoli. Ogomo na pena ke batu bakola ki esika moko, ba vande esika moko, ba sala nyonso ensemble. Mais baye ko baby sa bolingo na bango, baye ko baby sa famille, likole loko moko bo ezanga kututina. Muto abosani bola mo nyoso tonde kwa sala ki na minute moke. Ça ce n'est pas de Dieu. Nyoso ko koleka bien aimé. To kanisa avant ya ko tchana no mabeli boso, to kanisa kata malamu moko ndeko moko asala kiyo. Lui, le loi sali o mabe, oui. Mais pour yo réagir, on répliquer. Kanisa na nata malamu moko ondeko wana salakio. Pour yo zo décision mususu ta musu ya makasi ya ko répliquer to ya ko zongisa. Mboke komisomo basi ba komo boma mibali. Mibali ba komo boma basi. Ba mama ba komo bimana ba mibali ya bana. Bana ba komo ko bimana ba tata désordre koti. Le temps du soir. Jésus-Christ revient bientôt. Bible lobaki Bible lobi soki to komo mona makambo boye komi kokota même l'église en Nzambe. Ba pasteur ba komo bimana bandimi. Hein? Ba abomination na quatre églises. Bandimi bango na bango bazo lingana. Respect à sacerdoce ya Nzambe ezate. Aussi le ta Bible pekisi mwana ko komona bolumbu atatate. Moi non, moni bolumbu atata azana malédiction. Ba pédé, ba combien belé, ba lesbienne ezo bomba la soute ba aussi le temps que tango tu ba pesi ba okutu ordre ba balana. Bene me tango tozo mona makambo a bongo. Toki mawapi. Ka panzambi. Confiance na biso ka panzambi. Tina ucha jalousie za te so muninga zui. L'épargne circule encore. Mutuna mutazana tanae. Mutuna mutazana tanae. Acceptez bola mwa muninga. Acceptez bien aimé bola ya muninga. Poete yope lobi ozwa omona bolamu. Acceptez komona muninga lati roba pembe. Acceptez komona muninga zui promotion na musala. Acceptez parce que c'est son temps. Ton temps aussi bien aimé arrivera. Chaque chose a son temps. Tozo précipité Nzambe. Tolidi tozo ko délai on Nzambe a bombe libiso yango tozo mi boake na ma maladie. Yango tozo ko mi sala na mabe. Tala baninga ne bakoti mabele balbina koti mwasi kitoko. Mwasi kitoko peut-être ngai na otoko telemate na bien-aimé wana. Na mayele peut-être ngai na otoko telemate mama tangisi mwana na ye. Akomisi mwana na etina niveau wana. Mwana kende ka boye baninga balongole kaka mwana. To mobali alongole kaka mwana. Siko bien aimé mususu ye wana zana na malade akufi na nute. Azo souffrir na ngona nzoto poso nzoto ezolongo. Poso ya nzoto ezolongo na tali photo wana na zoomé na kiti na lelima wa Nzambe likolo na ye. Ndengo somona ka mama na yo boye na chemwa poudre na monani. Lobi omoninga poso nzoto nange komi oboya.
hein? Bien aimé to yoka mawa. To yamba Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi. Na bomo ina biso po soki molimo na nzamba azui possession na kati ya mitema na biso. Il y a beaucoup de choses, ça va changer. Tokokokaso ko sala na mabete. Tokokokaliso ko sala na mabete bien aimé. Oyo na lekaki nango yango wana. Nazaki na pensé que to partager. Na tche numéro mutabenga na moni pe mutabengi te. Mais na pesi kaka oyo ngai nazaki nango na nzela molimo mosanto apesa nga to partager. To linga na Jésus Christ revient bientôt. To keba na baninga mabe. Baninga mabe ba memaka baninga kaka na nzela mabe. Elobi te to yina bango zala na bolingo tidie mutu. Ya pesa nga ba conseil ya mabe so nazana ye na kenda liboso te so nazana ye na sambela te so nazana ye na sala ba bêtise. Senga molimo na nzamba peso mayele loko nini okoko sala. Eloko nini oyo okoki ko sala. Bible zo recommandé biso l'amour. To komi lokola na kati ya liboso mai tozo yeba te to leka to dinda to rekile to zonga sima. Tozo yeba lo ni to salati. Parce que Bible recommandé biso l'amour. Elle bi to linga na biso muto azangi bolingo omona nzambe. Mais Bible pe ebisi biso ka lobi ke ba mi ya mabe ba tinda ka batuka na mabe. Donc nzamba teli biso déchemé liboso. Alakisi biso mabe, alakisi biso malamu, ezo dépendre ce qu'on a biso bato balakisi. Ezo dépendre de ce qu'on a biso bato ba pesi conseil. To kende wapi. To kende wapi. Bele metika kolo Yesu apambola biso esika tozali. Tozaki bongo na tolo na CTV 100% Jésus. Nzambe apambola prophète Ézéchias Mbuku, l'homme de la repentance. Et si kazali nzamba pambola moyembi simple na kolo. Nzamba pambola couple katalai. Nzambe apambola ba bien-aimé nyonso to bolandi biso ndeko nazomona ndeko Karine ditu que le Seigneur te bénisse. Ndeko Monique malamu, moninga malamu. Jésus. Ndeko moninga malamu. Nzambe apambola nzamba pambola mama Olga, mama Lopango. Nzambe apambola bino bandeko de sobozaki na ligne ma fille chérie Priska Kenge. Nzambe apambola ma fille chérie de Timpia. Nzambe apambola bana mema nyonso tu. Nzambe apambola Nathalie na Londres na moni couple Kalambai ya Jean-Claude et mama Deborah Kalambai. Nzambe apambola Pepe de Dieu ne sotesika boza na monde entier. S'abonner, partager le message que ne musika kote na site na biso ya tolo na se na YouTube. S'abonner talaka babiloko ya tolo na se memaka vraiment penser malamu ya molimo mosantu. Soki kolo Yesu Masiya azongite lobi tozana bino susu na balero kaka. Tozana bino susu na balero kaka à partir à 21h. Na ba 21h tozaso ensemble. Si je na biso ezali frère Matou Samuel abala to abala te. Lobi si je na biso ezabongo. Ba oyo bakolinga ke abala lisusu. Bako benga, bako chaba komater, ba ope bakolinga ke abala lisusu te afanda na ina bana na ye aluka nzambe, babenga, bapesa conseil, nyonso tozo sala toyebi ke après matanga kokunda mwasi na ye akomona yango et puis molimo na nzambe oyo azaka kati na biso akoyeba kolakisa ye nzela nini oyo esengeli a tambola. Na pesi mes condoléances na pepe de Dieu nyonso oyo bazo landanga na bamboka nyonso esika bozali. Soki kolo Yesu Masiya azongi te tokutani lobi na 21h. Merci. Et mercredi tokozala susu aline na pasteur Freddy oya 3 tokoyeba ko développer na pasteur Freddy baptême ezebele masolo ezebele o tokoyeba ko partager. Bisous, je vous aime beaucoup. Merci. Bye.